Euti Kisangani. Fally Ipupa hotel oyo azalaki loge kobima bima kobeta concert na nsima baye kotrike match, bayibi ye babien na ye tout, akendaki nango kuna. Eza vrai ou faux? Bon, en tout cas, vraiment, koyiba babien nyonso, c'est trop dit. Akendaki nango quoi, oyo nde atambolaki nango. Ouais, ah, mais faut que mosika te, bayibi ye babijoux, donc ça yibi ya bamontre na babijoux na ye. C'est ça qui a été volé, donc na l'art. Mais peut-être babasket, babilo mosusu azwi ntango oyiba yango te, mais mpo amona peut-être elingi elekele kilo. Oyo omonaka tokutana te, aboyi makutano mabe eza. Idée ekozala nango mpo wana nde siko moye oyo aso ya te, mpo baavion baluwa yango awa te. Obengi agence moko na Afrique du Sud, euti na kuna, opela olimba ya eleki Lubumbashi tia ba yo okoti na avion yango. Combien? Bacombien eza loko osombi bafirst classe wana mobima, yo mo ovandi nango mpo na moyen mo ope yango nyonso te, ovandi aya te. Donc soki ye amipeleka, amibengeli kaka avion, ye akomi kosala ndenge wana. C'est-à-dire bokanga mpe boyeba ke Fally Ipupa asombi nano jet te, mais aza na azo emboîte pas ya kopaye, mais azolouer. Pour l'histoire vraie, pour vrai dire, histoire yango mpe bandi lelo te. Ça fait aujourd'hui, ça date de 2 ans ke rumeur wana ebima. Bima. Oui, alingaka asomba, bapekisaka ye. Mpo bato mosusu eza ma baimpose motu neti par exemple nakeka na lomo polémique Fantomas, tobeta nzembo. Fantomas nde nani? Bato bayebi ye. Fantomas nde nani? Otala na commentaire, bayebi ye, oyebi nsima. Fantomas nayoki yoka lelo te. Bokoma na commentaire, boyebisaka ta mosu Fantomas yango nani. Oyeba ye sikoyo. Ta mosu na oyeba na pratique ya bacommentaire. Oyo eloko oyo foma na Fantomas, bayibi nzembo ya bato bakufa. Oh. Fantomas aseka biso, aza tellement président, alakisaki ye menu te. Epai na biso olakisaka biso menu, omona boye un mois balakisi yo tokobeta nzembo tel, et puis biso mo tobeta, toyaka kobeta baguitare, basombango mpo tobeta nde. Ye sikoyo ayebi makambo wana te, azoseka biso. Pourquoi tosali nzembo ya moto akufa? Nzoka nde mpa na bango bavocal ya bato bakufa na banzembo, motu moko atika miziki, akenda na ye, bayembango. Leki na biso Innocent, leki na biso, leki na biso Innocent te, leki mpe bina file pa ye aye. So toloba nano parce que mpona leki wana Innocent, moi en fait nazwi temps ya koyoka ye baémission tout consort, badire na ye vis-à-vis ya grand frère na ye Fally Ipupa, oyo mpe depuis ntango abandaki abandi carrière na ye, Fally Ipupa porte mpe mwa implice mpa na ye. Mais lelo akomi ko koloba de n'importe quoi sur Fally. Est ce que ntango bozoyoka eloko wana ezokomela ye moko Fally, ezosala ndeni? Te, mais je ne pense pas makambo na n'importe quoi alobelaka Fally, nandimi te te. Asali kutu clip na ye bani, azwi ntaba, alatisi ye couronne, alatisi ntaba couronne. Mais couronne mpo alakisaki non, Fally mpo alataki couronne na clip moko, ye so alongoli yango, alatisi yango ntaba. C'est-à-dire mpo amonaki aminimise sikoyo the king ya Fally Ipupa na ntaba sikoyo. Bo souverain premier wana manke mpe souverain, souverain mpe alata yango kaka nkokolo nde ebandi ekanga o mpo moni okobanda na eloko oyebi guerre ya 40, guerre ya 14, 14 18 eyaki chaque jour baobetanaka bamasasi pendant 2 ans ti baye calme bango botiki. Mais yo osala na guerre na moto aotire ne te, bando bando otiki munition esila te. Litutu.com kakipaka kokolo. Omoni petit cercle, soki omeki overifie mpe otali mpe makambo yango place ebanda kowutela na ndenge ekomeli, omoi teke elembi. Mpo na kotinda bakoli na bino na Kinshasa mpe na Congo Brazzaville, makambo ya kotambola-tambola na bakoli na baagence esili ye. Agence Koliko Fret aérienne et maritime, spécialité na bango, bakoya kozwa biloko esika nyonso ezwili yo na monde entier. Il suffit ozala na adresse, ozala na France to na mboka nyonso ya Europe, ozala na Canada, na États-Unis to na Amérique du Sud, ozala na Russie, Asie, il suffit ozala na adresse, bakoya kotombola koli na yo bango moko. Ata ezali ya mokie, moins d'un kilo, bakoya kotombola. Mpo na bayebanso bazali na Union européenne, fret aérien ezali na 9,50 € le kilo. Soki mpe olingi maritime, benga bango na banimero ekomami na écran. Soki olingi yomona bango, bazwami na 18 place de Nymphéens, 93 420 Villepinte, +33 6 27. 32 94 32. Agence Colico, le sérieux dans les Sponsor officiel BM Hotel. BM Hotel à Kinshasa, ouverte 24 heures sur 24. BM Hotel vous offre un séjour de qualité, de chambres à tarif abordable, une salle de fête, un espace de tente, un personnel à l'écoute de vos besoins. BM Hotel se situe sur l'avenue de la République numéro 3, référence Meisaf Bandal Sinkin, commune de Bandalungwa, Kinshasa, RDC. BM Hotel pour de nuits de qualité. Contactez BM Hotel au 0033 6 20 63 15 11 et au 00243 85 70 44 440. BM Hotel, Bernadette Massé. Cette émission est sponsorisée par Papy Leroy. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Mwana na mwana bendana, mwana na mwana bendana, idéologique mushipa avec une petite partie di nekele wele batula mpaka ba mona pelefe na bao. Salut à toutes et à tous, vous qui êtes éparpillés à travers le monde, de suivre votre très belle émission Mbanga na Mbanga avec Petit Zacle, le représentant valable et le descendant de l'honorable Zachary Bababaswe. Lelo na numéro sika na oyamba bongo DA Gino Liaki, directeur artistique ya F Victime, orchestre Fally Ipupa, oyo tokomeka mpe kodévelopper mwa actualité oyo ezoleka sur Fally Ipupa. Tokosola yango awa na kati ya Kongo Mokili. Kongo Mokili nde makambo, Kongo Mokili nde ezopesa makambo. Merci na Ado Yure, le boss, le mignon garçon. Merci na Patience Mukendi PM, vrai chéri Mosa Fosset Alitama moko. Mère double, maman na Christnel, Christopher na Christian V. Merci na ingénieur Christophe Mbenzu, na kata Paris wana. Merci na maître Chris Isero Bakumba Bofaya, Psaume 35, mwana ndaku, soif de servir les autres. Merci beaucoup na Joli Mwadi, Mwadi Lechilengi. Elise Alembe la grande dame, Mufinuko Akabinda Luanda wana yozo contrôler yango. Elise Alembe la grande dame, merci beaucoup na Junior Umberto, Umberto ba Junior Modé wa Maniak GPRS Mboka. Nazo ya mabongo directeur Gino Liaki déjà sera okotaka déjà. Gino Liaki azokotaka déjà, Gino Liaki yeyo. Gino Liaki azokotaka déjà. Gino Liaki yeyo, DA yeyo. Salut der. Ouais, Petit Zacle, salut à toi. Donc, émission Bazacle ezalaka mwa loyenge. Yango topesa elengi. Faut topesa makambo. Neti bien nayoka koningana ningana, donc c'est-à-dire vraiment bien. Ouais, en tout cas bonjour ya bato nyonso baolanda biso na site Congo Mokili. Donc Congo Mokili, napesi Ado Mbote, Sims, napesi basalama trop, napesi mpe Anel Kabafozet mbota trop, napesi Nadeji Bokungu bambota trop, bato nyonso tu baconstituaka Congo Mokili. Donc napesi bango bambota trop. Donc ngai Gino Liaki Mbuza que je suis, naya moto akoningana ningana mpe kaka. Ouais, directeur Gino Liaki, yo okutana na Fally wapi? Eza bokutana ka ndenge abandi carrière solo na ye to ezalaki déjà avant, azalaki na latino, bozalaka déjà? Non, rien, Petit Zacle. Biso tokutana na Bandal. Donc nga mwana Bandal, na naobeta na ba orchestre mwana Lifaki awa na kota ba Bisengo, kote toyali Bandal Bisengo, kote toyali na nga mwana kuna ya Sinkini. Ça veut dire nga naobeta na orchestre mwa kote oyo, mais phase na makambo na nga nyonso tu eza kosalama na Dodo Mpela na Sinkini, mais miziki kote oyo na renya kote oyo, mais soki comme kaka Dodo na kati Sinkini. Sikoyo na veni na vanga place na noko vanda na Sundi na hotel place donc naofutela na Mangiala, trois parcelles après pa bafali chez bango. Sikoyo biso sikoyo bapériode wana, sikoyo grand guitariste ya Bandal, grand teti ya kosakana te, mignon garçon, nabetaka guitare sikoyo na Lifaki. Sikoyo ye sikoyo des fois so azomata kote na bango, azomata kote na biso, so ayoki guitare, curiosité eza nini, abwaki nswaka parce que teti. Donc c'est-à-dire jo moko bimekameka champ. Awa kaka guitare aye anyati. Wana azalaki nanu na orchestre moko. Wana baza na ba New City na bango, ba soko nini na bango. Sikoyo courageux qu'il était, il est venu me voir. Ah ndeni vieux bon namona kobeta kaka guitare vieux. Est-ce que man koyaka na batongo na na dérangeaka te, tonyataka na biso. Ah nga mpe nayi na besoin période wana nde naobeta guitare. Djumu ayembelaka ngai, esalaki mpe plaisir. Le lendemain matin, donc c'est bon na ba 9h, moko ntango nalamukaka soko ye esalanga plaisir. Eh! Petit Zaglo nde natumbolaki ete napesi ye 9h mais 7h30 nayoki kaka vocal moko ezomata na escalier. Aye déjà. Aye déjà, donc ça dit nayoka nuance ezomata. Parce que ntango azomata escalier azoniata dia nuance à l'avance. Nayoka seka obouge nga ono ndeni petit moko mignon garçon aza libanda azoluka o nabimisa libanda elongi libanda boye ye nabimisi kaka guitare nazopesi ye ngai nakei nake brose ta natikeli guitare azonia. Donc ça dit ye période wana yeba ye nde kaka mwa deux temps moko boye, donc azoniatela yango bachant tout. Na deta na yo. Eh, non, azokende yango nyonso ti ya mwana abimi mwana boye biso siko période wana ye aza na orchestre na bango, nga mpe na orchestre na biso, mais sikoyo tozoniata banzembo tokipe te. Oyo nzembo ya Zaiko, parce que ye alingai mingimingi banzembo lokwa ba Redi, banzembo lokwa po ye ayaki mpe fanatique ya JB Mpiana, banzembo ya Al Pacino. Période wana mpe Al Pacino aosala succès, donc c'est à dire balukwa kanza yoko banzembo nde aza kolinga kotanga ye. Mais babe mpe Fally ndenge azali mpe trop Wenge. Oh, mais génération na génération Wenge, okima Wenge ndeni 4 fois 4, okende boye likolo, ozonga boye, baza toza wapi, tozonga boye, yango nango mpo ezali yango nango. Mais c'est un courageux, il est venu me voir, tobandi mpe kobeta banzembo wana beti. C'est là où on s'est connu, mais on s'est connu personnellement, mais na banda oyoki kaka na sango, ye banda oyokaka kaka na sango, mais pour la première fois tobanda kotoya ezalaki wana. C'était à quelle année plus ou moins? Bon, je me rappelle, so nakotala bien, so natuni année azwa diplôme, parce que la même année wana mpe azwa diplôme, ezala ba 90, entre 95 ou bien 96, entre 95, 96 bien 94, je me rappelle plus. Donc eyaki ba année wana ba 90 kaka, tolobaka ba 90, donc 91 te, 92 te, 93 te, entre 95, 96 te, 97 te, 95, 96 tobandi mpe ovanda na ye. En fait, à l'époque mpe nde ezalaki nde tobeta biso baguitare, mpo ngai na moto ya basuki banda kala, basuki ezalaka bizarre, tomona basuki ezalaka oh non, bato bakati coiffe ya tutu, ngai ayeba tutu ezalaki te, fo mwa bakanga, fo mwa yango boye, basuki etengama, mpo ngai nayeka moto basuki. Sikoyo chez bango banda kopekisa otambola nga, donc ça dit je paraissais comme un voyou déjà. Donc ça dit atala neti ba bagenre oyo non, otambola na jo wana mwana mabe, tala basuki na ye olako voyou, bandaki kopekisa ye na nga. Mais bon, en fait, comme la musique, c'est sa musique, la musique qui le poussait à me voir, wana nde toyebani. Après wana toyei kokabwana na biso. Kokabwana na sens nini? Donc ça dit il est venu apprendre ce qu'il a appris chez moi, mais a passé na baétape, donc ça veut dire a évolué quoi. Donc ça dit aleki nga mbamo ake na pa Willy Bula, mais certain moment après wana ayekoma susu na ba, comment on appelle, vie na biso Mozin Mozino, basali mouvement na bango ti babua jour mosusu navandaka na TV. Kokota kokota ni Quartier Latin, ntango yo kaka Quartier Latin. Navandaka na TV, moko mosusu navandaka mojo mwana ti polo orange mwana beno bika bika yeye oh oh plus petite oh oh ngai na te na TV oh mais oh ye te ye te ye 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 te jour wana tolala te. Quand le même jour bazwa video wana mpo Quartier Latin tosala dissidence na yo, tokabwana, bato mosusu balongwe na bango, sikoyo bazwi sikoyo bango vocal ya liboso kaka sans coup studio aniati ya komeka kaka na nini na répétition. Bon, faut mopa présenter sikoyo bamusicien azwi ya nyata vocal wana répandu à travers Kinshasa mobimba. Tovanda ono Fally azwi musicien moko boye ayebi kobina koleka ye, Fally Koffi azwi musicien, Koffi azwi musicien moko ayebi kobina koleka ye, ayebi koyemba koleka ye kuna batala boye Fally. Donc ça a été vraiment un plaisir pour moi de voir que non, petit frère oyo abanda komata baescalier ye wana. Donc ça veut dire, et après moi, quelques années après boye baboum. Ntango oyo koyoka sikoyo noko embrasser carrière solo na ye, ose pointaki to ndenge? Éternellement nanu navanda mpe kaka boye, nga nazoki me nawei te. Oh tala banzela mono akei mwana wa periode mwana oyo. Soki loboko oyebaka. Oh. Tala mona ake nzela nini mama nanga siko oyebi mutu banda otravaille ni sesime oyebi ba défaut na ba qualité na ye sikoyo okomprendre te adeveloppe ba technique na ba qualité wana sikoyo nga mpe nakoma okamwa tovandi quelques années après boye kokokokoko fungola ndako nga na batama nga eh, ake wapi mwana oyo après wana sikoyo nde ayosala baalbum na ye ntango suta navanda un jour mo boye navandi wana période wana je me rappelle nazalaki na IEC sikoyo nazo passe na étape ya graduat sikoyo nake licence oyebi euh, euh, cyber oyo oyo ekoma lelo euh, Jafar bon c'était en cette euh, na cyber Jafar wana nde tobanda kosala ba inscription na biso ya licence ya licence ya IEC nabimisi yango na rempli sikoyo fo na scanne yango sikoyo napemaka na scanne ye atika appel appel ekoti namaka appel ekoti boye numero moko plus 241 anga tuna mpo periode wana mpo babengo na libanda eza mwa mpasi bana poto boyeba mpe ambulance mpe ezalaka awa oyo bino bokasalaka kuna ba pompier na ambulance bango baleki bref bon sikoyo napemi kaka boye natala kaka boye oh plus 241 ekoti kuna niosusu mpo biso periode wana boye bon periode wana mo bon ete nakobeta pa lofombo ya difisu nini yango wana wana nga kutu ide te keno wana eza gabon bafone ebenga mikili ebenga kala ebenga kutu te nayamba allo mbembe honora allo oh. Ouais, c'est DiCaprio la merveille. Oh, oh viens bien. Wana nga sikoyo na kati ya cyber na papier na nga licence liboso sikoyo nazokoma sikoyo ordinateur liboso na nga. DiCaprio la merveille. Ah ndeni via bien. Oh. Ah, Fally en tout cas ma félicitation pour l'album na wana droit chemin nde topemaki wana droit chemin na couloir beau marché na lokola na film. Oleka kote oyo prince de South Fork okatisa kote oyo mabele ozonga nsima boye eh, nani nzembo nani bayembela chacho nakanisaki bolingo associé opusana boye droit chemin yango mo ezobeta donc ça dit yango liputa nde ezalaka sikoyo chanson phare oyo ezalaki mpe chanson te wana nda so na bar na bino ebeti te se bafle ebeba wana sa embrasse carrière solo te wana azoya eh. album eprécédé ye déjà na ba succès album eprécédé eye alesuye na ye te wana ye sikoyo akobeta sikoyo na gabon babengaki invitation na gabon donc ça veut dire premier, première, première sortie album na ye na afrique awa ezala na gabon ezala awa te pour l'histoire eloko ezalaki anime ya ye asala sortie album na ye wana eloko abengeli nga yango wana bino koconstitue mwa groupe moko boye te ntango naoya kino wana tosala sortie album na nga moko topanzani ba accompagne nga kaka ngabi ah, y a pas de problème problème ya te mais ndeni odérange côté yo côté na bino te na mouvement na bino ngabi te je suis un pied dehors un pied dedans donc na ndeni donc ça dit nakolongola mpe pied na ngai eza na dedans nake nango libanda donc nalongwaki te mais nazalaki déjà na makambo bachike déjà eloko ebanda opousse ngai nakota deja na balicence wana mpo nazwa badeception to na recrutaki wana nde ale mouvement mpe ebandi nde mouvement ebanda wana. Parce que lelo parce que ezalaki groupe d'accompagnement est ce que lelo ekoma orchestre ezalaka groupe groupe d'accompagnement kaka te moni petit sacle lelo ah, po bandeko batiaki ya ndongwe lelo bafentaka bato te nde tovandi boye bafente bato tala kuna na ngambo kuna omoni bakomi nini kuna e Delta Force voilà omoni Gode Lofombo nde bakomi wana Delta Force wapi ya monene Gode Lofombo voilà wana nini groupe de groupe da voilà wana balusi bamisu namoni yango par hasard wana donc ça veut dire quoi omoni bagroupe tout oyo eza na kinshasa qui viennent me contredire botie mesa boye tobandi analyse tobandi débat nakosite loba exemple ngai nalingaka cite exemple kaka ya moto nalingaka mingi de la forêt tala bafentafenta biso orchestre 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 eza te meme ata eloko moko neti ok jazz par exemple mokolo nango akufa yango mpe kufa yango mpe d'ailleurs nani ya pire bakuba même ma victor eleison ekabwani oyo kuna joli aye aswi yango na kumbi esimbi te mokolo place bakufi ekufi ekufa ozo comprendre donc ça veut dire biso toaccompagnaka baleader na biso to se voiler la face te yo so mona leader moko azobude wana ezalaka bamisente ah balongba kuna ekoma lokola injure moko balongba kuna bango babeta bana orchestre te babetaka na groupe d'accompagnement yo so mona leader moko boye neti exemple topesa na exemple neti leader moko nakozwa exemple neti maestro avant naloba o hmm, balongba kuna baa na groupe d'accompagnement te mpo oyebi ke ville nova mpe ya groupe d'accompagnement te Teya, toza kokende presque na koshite na émission na biso mbanga na mbanga avec petit zacle est-ce que expliquer bato to baolanda lelo Fally Ipupa Na cinquième génération, aza moto oyo oyo akoprouve so eloko te. Atia bar likolo jusqu'à présent, nanu moto aleki ye te. Oyo lelo aosa fierté ya musique ya mboka na biso libanda. Parce que lelo bino boza pembeni na ye, boza pembeni na, bozobénéficie na aura na ye. Parce que conseil nini bopesaka ye na niveau esi akomi déjà, tie bar likolo? Taki bino mpe baoyo ya ye, oza mpe yaya na ye avant kutu azala Fally ya lelo. Fally, ozalaki déjà yaya na ye, ozolakisa ye mpe mwa nini? Chaque année, chaque année so anniversaire na ye koki, nga na bakisi 1, ye pa bakisi 1, noleke kaka na age te, tozaka. Conseil nini opesaka ke lelo ke na succès lelo akomi nango, na niveau akomi, atie bar likolo? Ese bozalaka mpe na terre kopodi to bozalaka kaka boambelile kaka na succès na ye, bozotika ye? Lelo biso tosalaka badeba. Moni Fally lelo, ça marche parce que bato mosusu bakanisaka Fally ya dictateur. Azwaka mpe baide mpa na biso. Tokoatake nini lelo, tokosala nini lelo? Oui, c'est un génie, mais ayaka na idée na ye, aye totiango na base, tosaleli yango. Fally, c'est pas un dictateur. Moni musique na biso lelo so ezosimba parce que idée oyo Fally aye nango, nga na tie oui. Après tosala yango parce que namoni yango bien. Mais pas bato mosusu eza ma baimpose moto. Neti par exemple nake kaka na lomo polémique, Fantomas, tobeta nzembo. Fantomas nde nani? Bato bayebi ye. Fantomas nde nani? Otala na commentaire, bayebi ye, oyebi nsima. Fantomas nayoki yoka lelo te. Bokoma na commentaire, boyebisaka ta mosu Fantomas yango nani. Oyeba ye sikoyo. Ta mosu na oyeba na pratique ya bacommentaire. Oyo eloko oyo fomona na Fantomas, bayibi nzembo ya bato bakufa. Oh. Fantomas aseka biso. Or atalaki album na bango te, ezo réserve nini mpo président aza tellement président, alakisaki ye menu te. Epai na biso balakisaka biso menu, omona boye un mois balakisi yo tokobeta nzembo tel, et puis biso mo tobeta, toyaka kobeta baguitare, basombango mpo tobeta nde. Ye sikoyo ayebi makambo wana te, azoseka biso. Pourquoi tosali nzembo ya moto akufa? Nzoka nde mpa na bango bavocal ya bato bakufa na banzembo, motu moko atika miziki, akenda na ye, bayembango. Mpo na nini atalaki menu ya epa na bango te? Mpo soki atalaki menu ya banzembo na bango, soki abetaka réellement, anga ayeba, anga aseka biso te, anga ayeba hey, bango bakenda mpa mabele lisi. Nzoka nde biso tokenda mpa aye na botanga komona mpo bocomprendre. Fantomas oyo asekaki lela natalaka nabi te, zobo ayebi menu ya album na bango te. Bato mosusu bazalaka bayebi te bango kaka album na biso ebimi, eza danger, album na biso ebimi, mais na bamoi moi aotala nde mbetenge abetaki. Donc tia na se. Donc en tout cas. We Tino Liaki, lelo tomoni leki na biso oyo mutu to ayebi, oyo azoya mpe ambwate pa moko ya bien, oyo mpe azobeta mwa batube na ye quand même, bazobina yango tout consort. Leki na biso, leki na biso Innocent, leki na biso Innocent te, leki mpe bina file pa ye aye. So toloba nano parce que mpona leki wana Innocent, moi en fait nazwi temps ya koyoka ye baémission tout consort, badire na ye vis-à-vis ya grand frère na ye Fally Ipupa, oyo mpe depuis ntango abandaki, abandi carrière na ye, Fally Ipupa pa porter mpe mwa implice mpa na ye. Mais lelo akomi ko koloba de n'importe quoi sur Fally. Est-ce que ntango bozoyoka eloko wana ezokomela ye moko Fally, ezosala ndeni? Te, mais je ne pense pas makambo na n'importe quoi alobelaka Fally. Nandimi te. Asadressaka carrément na Nini oyebaki? Ye alobaki no oui te. En fait, alobaki no ngai, boyebisa ngai, botangela ngai esika nini oyo ngai na kokota, oyo ye Fally akokota, ngai na kokota te. C'est-à-dire déjà, parce que mbo eloko nini oyo ye akoso, oyo Fally akosomba, ye akosomba te. C'est-à-dire ntango moto amotia déjà, amomonaki no aza déjà wana. C'est bon, okoloba nini ntango ozoyoka eloko wana? Yo nde eza na motu mpo mpe koloba azakla longwa kuna. Motu mosusu, moto alobi na honorable, ekokango mpe bien. Moto alobi alobi na nga, ekangi honorable ewa basi. Ntango mosusu alobi na Efally mosusu, wasi. Falaka moko. Te. Asali kutu clip na ye bani, azwi ntaba, azwi ntaba, alatisi ye couronne, alatisi ntaba couronne. Mais couronne. Fally mpo alakisaki no Fally mpo alataki couronne na clip moko. Ye so alongoli yango, alatisi yango ntaba. C'est-à-dire mpo amonaki aminimise sikoyo de king ya Fally Ipupa na ntaba sikoyo. Bo souverain premier wana manke mpe souverain, souverain mpe alata yango. Alata yango kala na Zénith ya si c'est 20 ans ou 20. Pale pale agarde, agarda te. Omoni petit zacle nde tovandi awa boye, kobudaka na king bien basouverain ya motu te. Nano oyoka nano te ke ono le roi des animaux? Oyoka nano te? Ta mosusu taba wana aza roi ya bataba. Ye aza roi, ye aza ne king te, ye aya ne eloko te, avandi kaka wana mpo taba wana nde roi. Asaleli royauté ya taba. Mais est-ce que royauté ya taba na vie na ye ezaka ti lelo? Mpo nayebi te banganda taba oyo ntango mosusu nde toyaka awa mpo namonaka o trop bakoto oyo. Ntango mosusu ye mposo Kaka bandal. ntango mosusu olie nde kota mutu ya taba wana balataki nini. En tout cas, ma soki eza ba stratégie ya ndenge wana, donc ça dit stratégie pourrie. So okoyebisa leki wana nini? Conseil? Non, conseil nakopesa ye que non, en tout cas, faut faire très attention à celui qui t'attaque à lui. Moni nde tovandi awa boye, tala kakipaka nkokolo nde ebandi ekanga o mpo moni okobanda na eloko oyebi guerre ya 40, guerre ya 14, 14 18 eyaki chaque jour baobetanaka bamasasi pendant 2 ans ti baye calme bango botiki. Mais yo osala na guerre na moto aotire ne te, bando bando otire munition esila te. Litutu.com, kakipaka kokolo. Omoni petit cercle, soki omeki ovérifie mpe otali mpe makambo yango, place ebanda kowutela na ndenge ekomeli, omoi teke elembi. Elembi makasi. Te kolemba. Nasi ye mo comprendre que non, moto wana alinga s'attaquer, mais kakipaka kokolo, c'est-à-dire Eza sere oyo atelemi pembeni mpo aza na motu te, kati kota motu aza na motu te. Banda na banda ofinge yo ebembe na yo, kebaka na yo, banda telemi na position azorépondre au moins te. Ça veut dire il faut s'appeler dans Deya Djino Liaki, eloko moko, rumeur moko ezali, bato bazoloba Fally Ipupa, est ce que c'est vrai asombi jet to aza azolouer, to moto oyo oyo abetisi ye producteur nda louele jet na cadre kaka ya the king na ye, mwa valeur ya artiste? Omoni makambo ntango ebandaka ya bavoyage banini, faut tolinga toremonte mpe na histoire, mpo kala alaki so tovoyage, toke po toboye biso nyonso tofina na fina na kote tofinanaka wana. Verambo se démarqua, akoma kokota na first class. Oui, le guide mabe te, mais petit na ye mpe atala bien, nga so na voyage Paris, faut kaka first class. Bana mai nyonso ya génération Honorable Zakari Baba so pe avoyageaka na first class. Parce que bana mai nyonso tu oyo tobanda nango misiki oyo bazalaka liboso na biso, noko biso tout l'économie, mais l'essentiel kaka tokoma Paris, ozo comprendre. Mais lelo vie sikoyo bakoma polapola to so okoti na avion boye, okoma moto, bato bakoma na esprit ya contrôle ya kengidila. Est ce que Fally akoti? So akotika mama na nga, Nzambe na nga, mona motu banda alalaki, banda décollage afinikami do asesengi ya bulangeti na avion, banda alala afinikami ti avion ekoma Paris. Alingi bato tu bakita, ye akita moto asuka, mais bango tu bakoma sikoyo éveillé, babi ah rien, biso nyonso tu tobanda opeye sikoyo na first class. Mokili ezo évolue. Ntango bokomi na first class, Fally atala bia bon, lokola bato tu tokomi na first class, faut na changer évolution, location avion. Louis jet privé. Eyoki etika eti na palais. Ye moko sikola. Yo monaka tokutana te, aboyi makutano mabe eza. Idée ekozala nango mpo wana nde siko moye oyo yaso ya te, mpo baavion baluwa yango awa te. Obengi agence moko na Afrique du Sud, euti na kuna, opela olimba ya eleki Lubumbashi tia ba yo okoti na avion yango. Combien? Bacombien eza lokola osombi ba first class wana mobimba, yo mo ovandi nango mpo na moyen mo ope yango nyonso te, ovandi aya te. Donc ye amipeleka, amibengeli kaka avion, ye akomi kosala ndenge wana. C'est-à-dire bokanga mpe boyeba ke Fally Ipupa asombi nano jet te, mais aza na azo emboîte pa ya kopaye, mais azolouer. Pour l'histoire vraie, pour vrai dire, histoire yango mpe bandi lelo te. Ça fait aujourd'hui, ça date de 2 ans ke rumeur wana ebima. Oui, alingaka asomba, bapekisaka ye. Mo période mboka na biso ezosala neti ezotengama tengama, et puis bayebisaka ye eh, Fally eh, yo osomba avion ka ye moto aya na avion, premier ministre ekuta aya nango te, président PDG banque aya nango te, ministre ya finance aya nango te, gouverneur ya ville aya nango te, yo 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 kaka yo avion na aéroport ya Njili wana. Fo ya mare mare abi te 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 te, kosomba te. Wana VIP international. Alingaka déjà, alingaka déjà eya awa. Oh, mare VIP international abi te, papa te. Bapremier Dépense. Avion mpe eza dépense. Te, bapremier conseiller na biso tozala na bango pembeni ya na bamare. Basi na biso. Bamare asomba eloko, aconsulta na mare, parce que eza babien privé ya bango. Mosusu mare aboyi, botini mwana liboso, mwana liboso aboyi na ye, otika avion place ezalaka. Mais amoni kaka lycée Bosangani ekomi na first class, akomi ne kolouer, abengisi yango banda Afrique du Sud wana. Ndeko na nga, batie bar likolo, bokonyokwama mpo bozwa idéologie wana. Deya tokomi pratiquement na suka émission na biso. Bouti Kisangani, Fally Ipupa, hôtel oyo azalaki logé, kobima bima kobeta concert, na nsima baye kotruquer match, bayibi ye babien na ye tout, akendaki nango kuna. Eza vrai ou faux? Bon, en tout cas, vraiment, koyiba babien nyonso, c'est trop dire. Akendaki nango quoi, oyo nde atambolaki nango. Ouais, ah, mais faut que mosika te, bayibi ye babijoux, donc ça yibi ya bamontre na babijoux na ye, c'est ça qui a été volé. Donc na l'art, mais peut-être babasket, babilo mosusu azwi ntango oyiba yango te, mais mpo amona peut-être inge elekele kilo, mais bayibi quand même, mais Parce que moto yango mpena abulaki ndenge nini? C'est-à-dire bafungola yango oyo hôtel wana, sikoyo hôtel nde moto ekwei na be to production ya sponsor ebetiaki? Bon, en tout cas, jusque là baomene na baenquête, parce que eloko ya ndenge wana opesi na maboko na justice, parce que Nzambe aseza justice. Justice aotala ye moko, ayebi nde nini akokata likambo, parce que tu peux pas te faire justice yo moko. Oyaka kolo hôtel, futa baplan nanga, futa baplan, ezalaka te. So aconstataki ndenge nini ke non, bayibi ye l'art na babijoux na ye? Aconstataki ndenge nini? Te, mais ezalaki mano biso ezalaka so tosisi no bomeka bien na biso, ezalaka ndeni. Bon, j'ai dévoilé un secret: biso ezalaka après ndula ebika biso ti après concert epa epakosi, comprendre, hein? Ah, so tosisi ndule, bapakoli biso mbamo, tolongwe. Siko ntango tosisi ndule, ye amati likolo, abengi biso to kozwa epakosi mpo tosala dispatching na bamusicien, na moto azala na libanga nde na poche. C'est là où il a constaté que libanga ekei. Ayokuta mpe porte ezalaki kaka normal ndenge bakangaki? Kofungwama déjà, ye de ata na sakota, ye de ayebi ke na sakoti alave na ye kuta. Bon, fait pas, il se sentait pas aussi bien, ameli mpe kisi na ye, avanda ma bobo, ah, ayo tala libanga place ezalaki, place atiaki, atia liboko kota libanga bo, libanga ya te, atala kota bamontre, bamontre ya su te. Donc c'est là il a constaté. Donc à part les deux trucs wana, donc eloko mosusu ezalaki te. D'accord, so ozali motu eza na justice. Ouais, en tout cas, vraiment, ndenge, bon, en fait, c'est un homme qui se respecte, donc tout a été donné à la justice. C'est à la justice de dire, bon, le gars, yo, ba, yibi, yo, le gars, trois fois, asele, yo, ki la, ba, ma, ye, kaka. Justice, kaka. Me bato mosusu baomirmire, babi atikala baorke ya pampamba wana, bani atika baloyelendo, akosi, akosi koma feti depuis asalasala, babaka bayeka na Kisangani, so angabimisa sikoyo bato ya Kisangani nde miyibi. Ata yo moko, franchement, toutai mpe Lusaka na Kolwezi, fallait tobetela yango ata bani, toyebi yango te. Papa, tia elongi na yo comme ça, yo oza na mwa tembe, tia elongi te. Mpona bino bokoma obatamaka na basa bodio mpo ofinga bamama bato, bofinga batata bato na sa bodio. Tia identité na yo po baparent no comme ça batala na kini neti Bokechu. Il s'expose directement, il injurie les gens avec sa figure. Yo mpe tia yo comme ça, tomona tokoma ofinga ozoba. Baparent lokola baya na kina, bamona make no ta mwana biso totinda na poto, akoma s'en prendre na Fally kaka dans les vides mpo bayeba ye na bango mpe te. Est-ce que franchement, est-ce que vraiment, donc on doit s'appeler quelqu'un monsieur de chez lui asala à la maison? Je ne pense pas que makambo audio ntango osala, mwasi ni azali pembeni mpe mwasi ni mpo osala confusion, chéri et bébé, vous ndiela yo, ah bébé, nga na makambo afali nango. Tourne ezali to bofandi nango? Petit zacle, makambo ebebi nde wati mpo na olingo otunanga baquestion makasi ndenge wana. Calendrier ebimi ti, yo oyebi te? Nayebi te, mutu fo oyebisa ngai, oinforme mpe na bato wana. Otindela yango Newman, donc c'est à dire na montage bosana te. Donc c'est à dire calendrier ebimi mpo biso ozalaka date, tomemi date boye, ebandi, ebandi neti lelo Rotana eya samedi oyo, de Rotana ti le 28 février. Soki ofumona badate nde eza serré kuna, ekangama kangama, Konaki mabe, Uganda mabe, donc c'est à dire eya pasi, eza vraiment makambo ebandi. Bato oyo bazolanda, bazolanda à travers le monde, baretenir nini? C'est-à-dire baproduction eza wapi? Keba, aboni kaka kobimisa million. Humilité précède la gloire. Vanda na place ovandi, ndeko na ngai. Donc ça veut dire aza so na palais nde mpe na palais na Braza. Nigeria? Bon, Nigeria nde na maîtrise na te, place na maîtrise na loba te, côté na bango mpe na côté bambandaka kuna. Donc nde mpe na bord, nga nde na palais kaka na Kisangani. Yoka na Kisangani. Père na nzo apart na eloko nanga mo na otanga kombo te na bakote, so osala nde osote trois saute mouton. Wana esika tu biso tu towana bamabele. Merci beaucoup, tokomi pratiquement na suka ya émission Mbanga na Mbanga avec boyebi toyambaki bongo Dino Liaki, aza directeur artistique ya orchestre F Victime ya Fally Ipupa. Nayebi te mo badédicace ya bato tu bazolanda à travers le monde. En tout cas, badédicace mikolo na nde basi touti Kisangani nanto, et puis donc badédicace ebongaka mpe ntanso moto abanda mpe okomela. En tout cas, makambo eyelaki bino, on est de cœur, bato sans de cœur, ngaka na ye na bando otanda bango. Salut à tous. Merci beaucoup. Tokomi pratiquement na suka émission na biso manga na manga maloba na maloba avec petit Zacle. Merci beaucoup na le boss Ado Youre le mignon garçon moto moko extrêmement très bon kosakana te. Anel Ka vrai chéri, moi ça faisait litama moko bien taillé. Patience Mukendi, mère double, maman de Christelle, Christopher et Christian Vie. Merci na bino tout oyo boza toujours ko continuer ko s'abonner massivement na kati ya Congo Mokili. Congo Mokili nde makambo. Congo Mokili ezopesa makambo. Petit Zacle aye na Congo Mokili mpe aza kopesa makambo. Merci na bato tout boza éparpillé à travers le monde, bozo soutenir nga de près de loin. Judith Mouipata JDT, merci beaucoup. André des États-Unis, merci na Junior Humberto, pourquoi pas Modé Manaki, GPRS Mboka, merci. Si ma caméra ezali bongo Newman Timba oyo aza kobenda toujours beauté, mosala eza kosalama toujours kitoko. Merci beaucoup, tokutani na émission mosusu. Check. E, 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 e. Mpo na kotinda bakoli na bino na Kinshasa mpe na Congo Brazzaville, makambo ya kotambola-tambola na bakoli na baagence esili ye. Agence Koliko fret aérienne et maritime, spécialité na bango, bakoya kozwa biloko esika nyonso ezwili yo na monde entier. Il suffit ozala na adresse, ozala na France to na mboka nyonso ya Europe, ozala na Canada, na États-Unis to na Amérique du Sud, ozala na Russie, Asie, il suffit ozala na adresse, bakoya kotombola koli na yo bango moko. Ata ezali ya mokie, moins d'un kilo, bakoya kotombola. Mpo na bayebanso bazali na Union européenne, fret aérien ezali na 9,50 € le kilo. Soki mpe olingi maritime, benga bango na banimero ekomami na écran. Soki olingi yomona bango, bazwami na 18 place de Nymphéens, 93 420 Villepinte, plus 33 6 27 32 94 32. Agence Colico, le sérieux dans les affaires. Sponsor officiel, BM Hotel. BM Hotel à Kinshasa, ouverte 24 heures sur 24. BM Hotel vous offre un séjour de qualité, de chambres à tarif abordable, une salle de fête, un espace de tente, un personnel à l'écoute de vos besoins. BM Hotel se situe sur l'avenue de la République numéro 3, référence Meisaf Bandal Sinkin, commune de Bandalungwa, Kinshasa, RDC. BM Hotel pour de nuits de qualité. Contactez BM Hotel au 0033 6 20 63 15 11 et au 00243 85 70 44 440. BM Hotel, Bernadette Massé. Cette émission est sponsorisée par Papy Leroy. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.